vraiment ça. Bana tout la Turquie, bon déjà pour RFI Azoya avec force à Rosakana Azoya Siko RFI Azoya. Les attaques qui nous a bilamba qu'on a mais Azo qui est déjà na bilamba. Bonne réception là-bas tout le ville d'abord au Landanga, votre humble serviteur et dit de Dieu frappe encore, frappe. L'homme qui a l'image de Dieu, le frère de Jésus-Christ. Mbanga na mbanga international parce que mbanga na mbanga ne tombera jamais. Ça va une école ya Zakari Bababa sur les moulins. Le baloba mbanga passe nous ngai boucherie ya nyama. Parlementaire Bokungu balobi TV comme lengi. Par rapport à Emmanuel Sarabino, TV za radio TV comme radio enga de Dieu frappe encore. Pesa makamu ma pesa me. Solo là-bas solo là yo. Pesa loko sur loko par rapport à image. Il y a un impact télévision. Vous s'abonner massivement. Maman autorité. Maman autorité. Maman autorité. Vous s'abonner massivement. Bana gombe na gombe. Bana poto na poto. Ba chino. Vous s'abonner. Bana kingakati. De tout qui frappe encore. L'homme qui a l'image de Dieu. Combattu mais jamais abattu. Imité mais jamais égalé. Polémique aussi là jamais vraiment. Par rapport à l'image. Polémique aussi là jamais. De tout frappe encore. On a la polémique. Ça me fait polémique. Parce que dans une école à Zakari Bababa c'est honorable. Dans la moto na pétrole et tout une essence. Moto zo kopela Kinshasa. Moto zo kopela entre ndeko na biso ken pia na makizeli. Na pacho RFI par rapport à image. Pacho le biso nyo surtout asa guerre combattant soda makasi ya tongo. Remplaçant valable honorable Zakari Bababa reflet image propre. Zakari Bababa c'est honorable. C'est pas tout le monde a monté qui est gentil. Par rapport à l'image, Toyebi, Richo Watana Beloto na Tembe. Togan, à la production musicale à Istanbul, na Turquie, les 22 et les 29. Alors, par rapport à l'image, il fallait na bus de presse, à mon avis, mais ma pas tu es gentil. Par rapport à la sienité, par rapport à la fidélité, mais et puis si nous devons aucun piano, keto, et puis c'est intima, parce qu'il y a outil poto awawa. A outil pour assister na concert à présent Fali Touba notamment on m'a dit mais quand on va même pas de réfi il PC keto PC biloba loba ya on a sanga mon côté na sana mbanga international les beaux gars de la presse babi mbanga international de Touba di mbanga net na film les beaux gars mbanga net na film donc au sali fitinga bata mbanga bonne santé Québec frappe encore Torcos par la grâce de Dieu avec toujours une part idéologie kaka la idéologie on a dit ça va là-bas sur place vraiment Pambota trop merci beaucoup na bato tout balina vraiment ça bana tout ya Turquie bobonga déjà pour RFI Azoya avec force à Rosakana Azoya Siko RFI Azoya les attaques Azo qui nous a bilamba kuna mais Azo qui est déjà na bilamba tango akoya ozala kindombite na epesi kani piana ndeko na biso plutôt pale epesi keto amono ba n'importe quoi on n'a pas tué RFI pona yo pas tué na kani piana na indusa na kopalola na tige na de kamuni eza penga été mutu na loba même zakaka lobango na ba émission akala lobaka kino le seul petit oyo azwanga mobimba le seul oyo so peut-être a telemi bo balobi kino zakaka za wa musique na temps normal ndeko na biso akawutaki concert ya ndeko na biso Fali Poupa wa betaki France na France et Bercy bamemaki ye akendaki namonaki jamais pas jokopi asala te ni chapam pacha bato pe kutu azaki la ba Maroc ba Angola akendaki na ye ba makambo na ba père privé na ye ndeko na biso akendaki ikapa memaki ye assistaki na concert asali akoko sala achezaki ba peinture asaba bisala sala na nzoto tout ça tango aye héritier atali pe po héritier azobeta pe concert bato bazobakenda ndenge eza wana Turquie eza Europe te mais yo kochange yango yo Turquie eza poto te mpo na yo okochange yango bato baza na 4 saisons Malili na Malili donc héritier atali pe azobeta pe concert le 24 na le 29 ya mois août eza mars abi que non par rapport ya Indusa na komema ndeko na nga pato RFI puisque aza ancien ya média aza ancien journaliste et puis na komema ndeko na biso Kisindora il faut qu'on félicite Pablo Wabo au moni lelo yo ba journaliste na biso bando ba réseaux so ba mise ba komo mema biso to se pelanaka to linganaka po lelo ba memi pato RFI de tout belle frappe encore pe ba komo mema pe
bamo ata kitokimo soko kende pe eza voyage ata bamilio pe même malueka eza voyage eza pe okolisi pe carnet na oyo mati pe par rapport à que non mise inganya memanga ozo comprendre awa biso na biso tokomi na motema mabe tozolingana te moninga soki ya voyage ekomi likuna mpona baoyo ekomi deka oyo ayambi kingani afingi kingani oyo ayambi kingani efingi kingani en tout cas biso tanke baleki epui mpe soki otali mpe bi ebele mpe basila neti banani basila oyo eza yesu ya verité basila neti banani tanga bakombo baza ebele so na bandi kotanga mpena émission tokokontinue koloba makambo ebele te yo oyebi ebele ya bato basila baza ebele tomona bato bon en fait omoni internet bato basila baexiste mama emili ye wana aza na grèce mama emili nzemba ye wana na grèce asila l'infini natanga lisusu nani puisque baza tellement ebele kabwani mpe na ndeko na biso Frank Stemai nalandaki dernièrement mama emili alobi ke non Frank baabone tu ya Afrique Info balongwa base désabonné bakende na timu na timu mais soki otali bien Frank abanda makambo na ye moko eza neti nzambe asala mokili ye moko asala Afrique Info atomo matosi na ye moko comment yo ozalaki travailleur ozoyebisa bato ke non bato base désabonné po bakende na chaîne mosusu eza na sens te awa tozoloba seke ndeko na biso keni pia na mutu a influencé Gloire Olangi normalement puisque omoni mwana mwasi soki azokoma ntina niveau ya kosala peut-être kosala bambeba ou bien kosala badésordre c'est que eya na motu moko aza nsima na ye puisque ye azalaki travailleur ya Frank Stemai bien sûr kope esimbi te ende noyomo kope esimbi te ye akangami na Grèce ye alakaki biso ke na concert ya Fally Ipupa na Bercy akozala mais pas akomona boye ye akendela na tiriki Grèce Frank Stemai alongwe mala moko aéroport en Djibouti aéroport Roissy Charles de Gaulle epesi keto kake aza mwana mwasi les femmes ne supportent pas de preuve vous comprendre amoni lokola ke Frank Stemai abandonné na propre sort na ye yango peut-être ekomi bango ndenge wana parce que côté Gloire akangami Frank Stemai akoki mpe kotindela Gloire la anokai prêtre moko atindaki lart moko boye ekomi na maboko ya Frank fale Frank atindela Gloire mpo Gloire akota epuis Gloire nde bato babenga babina de Jubek Gloire aza moto oyo chaîne Afrique Info eza Frank Stemai mais mutu apesa yango makambo mutu apesa yango impact na idéologie eza bongo Gloire Olangi mama Emili wana totanga na kotemela yango puisque ye mama Emili atika kosomba nye micro atika kosomba nye caméra et puis je pense même plateau même bacho basana bachasi baka na mbongo te okosala chaîne ndenge puisque internet etambola na mbongo so za mbongo te osala te papa yo kasa neta bando osala yango opele quelque chose que non afuli eloko tomona même na mouvement musique ebele ba f-youtube ve na biso fali akobeta musique ye moko te wera ntoni kuta akobeta ye moko te jibe il y a toujours les gens oyo baza wana mpona kotia poa nde moko mpe na ndenge ya média okosala chaîne mais il faut bajournaliste bajournaliste mpe ya makambo baza nango ndeko na biso mama Emili azali mpe na makambo na ye na Afrique Info mais koloba nde teke yango nde esali ke non puisque soki azalaka te Frank aza mwana comment dirais-je mwana ndeko na biso bautaka ifasik alingaka asala effort apui abanda média lelo te alingaka asala effort akotisi aloki mpe mama Emili mosusu var même kuta atiaki ndeko na biso mbutalikasi abandi otravaille kuna ayaki mpe na implice na ye na chaîne ya nati lokole mpe asalaka kuna na Afrique Info asalaka mpe kuna bazo apporte implice ndeko na biso ya mwasi la diva FM azokosala kuna bazo amene quelque chose na chaîne elingi koloba teke kaka ye azalaki wana kaka mpona kofingaka bato au contraire kutu soki otali bien bato babaya chaîne wana mpona mafinga na chaîne wana vous pouvez imaginer bafinga artiste ya monene neti fericole mosusu mpe fere aza bafanatike ebele balandaka chaîne wana bakose désabonné mpe mbala moko po makambo tozoloba eza puisque kofinga mutu neti président feregola mutu oyo ayebi valeur ya musique ya mboka mutu oyo azokodéfendre couleur ya mboka na biso sur le plan musical na chaîne wana bafinga ye ntango azofingama na Afrique Info Frank Stemai apekisaka ye te pourquoi pas Gloire Olangi aza nde mutu ande kosala pa Frank akoka mpe kopekise kofinga fe rigola te aza artiste monene ya mboka na biso condamne pas mon frère Frank Stemai puisque internet etambolaka bon sur le plan internet etambolaka bon mais bato bazotala biso ozo comprendre puisque même mama Emili ayebi ke internet etambolaka bon même président fe rigola ayebi ke non internet etambolaka bon mais bato oyo batalaka biso nde bazo comprendre que non en tout cas il a débordé akoki kokoma ntina baniveau ya boye te wana ngai nazokondane ndeko na nga Frank asali eloko na ye asali entreprise na ye
eza eloko na ye Afrique po eza bora bato ya Frank Stemai. Comment na kuluta so grand frère na biso nati lokole na poto ninga kendaki bongo na production musicale ezali na Bercy ya fali Ipupa grand frère bachaki maboko grand frère abetamaki yo attaqué le baloba manga pas minu ngai yo komi yo mozo banga ton mais yo pesa ka makambu obebisa na mission oh di eza mission polémique pesa makambu ngai na yebi ke ndenge eza boye j'espère bana poto tout parce que la boga de la presse et puis nazo par rapport à ba combattant au ba sans esprit ba sans idéologie parce que mon combat c'est mieux les ballons se jouent dans les terrains et non dans les gradins. On va na poto zo koyoka ka malili ozo koyotola ka malili ko lataka ba pesa minene pona malili ko chaka ba échange vandi ozoe kofuta kutu ni crédit oza gigolo na poto osala raté oza eloko te oza clochard bokomi kovandela kaka bafete chaque week-end fali abeta musique botelemela ndeko na biso nati lokole oyo basalaki baku ngai nazoloba ke eza motema mabe puisque soki ezalaki komba puisque nati lokole abeta musique ayembaka te ndenge komelike na biso wana eza pe ekokomelaka yo pe ekokomelaka pene puisque lelo biso bajournaliste na kisasa bato bapoto bamonaka biso ntina te surtout mingimingi bakombata bamona biso ntina te bino banani bolonga kuna orke bitumba babundelaka ngo na terrain eno mosika bana bato bapoto ozoloba bato poto ti oswadiza bakombata fati na bakombata oyo bayebaka idéologie kutu bakombate bayaka awa tokende na bango est tokende makolo puisque kotala mutu munene neti odon aza loboko soki azwi meme rwandais wana akonyuku te meme na goudron akobete bambata me bango bazovanda kuna bazozelani mutu neti boketu kaka elongi na ye wana kaka soki kaka peut-être rwandais moko amoni kaka peut-être akokima mbango akobwaka mandoki sans que basala babiloko wana ke bakomba mpe eza social mpe ezala loyal omoni lelo oyo tozoloba kaka ke non biso tovandi boye tozobundela mboka libanda mboka yo ozobundela libanda mboka mutu neti tala nanu elongi ya boketu yokaza neti boketu ndenge aza mabe bongo telemeli kaka rwandais moko boye aza na mandoki alingi akota na mabele na biso elongi komona boketu pamba ezobangisa mais rwandais wana akobwaka mandoki akimi mbango atiki mabele kwa nini bango baza kaka na poto kuna olie baya na mboka oyo to akosufrir na bango omoni Rossi Chimanga nani comment dire Rossi Chimanga Rossi si je me trompe Rossi akufela mabela mboka aloba peuple gagne toujours na Congo abundela baza arma matungu abundela baza awa bango bazoloba bongo bazosala ba crime kuna bato wana basalaka te baza bagigolo basalaka te bacombattant bazalaki esika mo banana boduga batempiana bapapimbo mame koma ya se retrouve kuna ye moko ntango mwa mbutu moto batambolaka groupe mwana mai bapiégeaki ye akaluka momi te vie bon wana toyebi te mais vie puisque baere wana mpe autaki wana tokende pa tosana yo oyebi ke no oza na groupe oyoyo bazoluka bapali bazoluka basala bato mabe mais babutu baere wana okendaki koluka nini ere mosusu oza journaliste fomi yeba tala yo Zakari akomaki na nini wana avant concert amikotelaki deja na kati ya sale ya be via banga parce que balobaki ke Zakari bababasu tokotika o motakala baza bato Zakari moto apesaka makambo kaso batika moto motakala batika onine baboto baimilie ozoba moto abongo atoro yo ozoloba bongo concert ebetamaki to te la vérité teti basalaki mobulu bien sûr e aneti bino bozosala na Pongabi mobulu na Pongabi match ezobetama na Stade des Martyrs différence betu ye na puisque sokotani place basalaki mobulu na place babetaki concert eza ekaka molai bozosala bakomba bozotumba biloko na Pongabi kuna na Stade des Martyrs concert bato bazokobinaka bazokopetaka ndenge moko mpe na bakombata basali eloko te oyo eza kozongisaka mboka na biso au contraire soki otali bien c'est grâce à Fally lelo bayebi bakombata sur le plan international puisque ngiyebisanga ngai na yo bachaîne internationaux ya lelo balobela makambo ya teno bakombata le diaspora congolais oyo kaka ndenge bazobule coronavirus esila na bachine bazobule ndenge nini coronavirus esila na bajapon bakende olobela peut-être diaspora congolais c'est grâce à Fally Ipupa yango nde batangi bango na bachaîne internationaux keba na grâce pe ya komba ngo pe yango nde esali kendo bayeba pe Fally kendo Fally face en fait affrontement ya Fally na bakombatant mais nga na ko préférer te oyo bato bakolobaki no Fally face na bakombatant na ko préférer ke bakombatant bazonga idéologie mutu neti nani ndeko na biso Rex Kazaki akanga bebele bakanga ye na poto ebele vous comprendre véritable combattant atali alobi ke no eza mpona intérêt bana mboka na ko continuer combattre beauté
tika na benda nzoto mutu net maître tuka mboma palangana abunda ebele soko tani bato bazoloba kaka ke non fallait akobeta te concert ekozanga na poto te baza baclonchard baza bamiyibi ce sont des voleurs et puis bayiba balata babilamba minene bakoti na bamagasin bayibi babiscuit bazozela fete ebeta mokolo nini fete esalama jour nini poto kede fete baza baplace akolala mundela afutaka bango te ebele ebele nalandi émission mo boye émission mo wakiani piando na biso azofinga bike yo outa mboka yoza lipapa moko boye na misu eloko moko boye ezanga ntina nayebi te lobaloba mbanga mpasi ino ngai réaction na yo epuis alobi ke non aleki biso tout bato internet na epai na idéologie parce que ye avoyage na fali pupa biso to telengana tosufi tonyokola na bamoya ya kinshasa réaction na ekoloba ekozala nini. Merci beaucoup omoni outa mboka senie nga nauta mboka nauta mpe na nganda njika ko nauta mboka na ndenge akosaka na kutu te nga le simple villageois moko bosiko ezolobisa bato ke naza na raison ofingo villageois uta mboka villageois nayebisa yo ya kosaka na kutu te mboka tie siko mboka tie owati po azotya bato na mala lese tala eza complexe soki otali bien bandeko ebele lelo na kisasa okoyoka nga na kino osala nini ye moto otangi wana makizeli aza na nini oyo aza na mo kokende oyo bamemaki oyo epapali bamemie na systeme ngulu tala moto oyo bamemie ngulu fali amemie ngulu ozo comprendre bamemie ya nyongo ngai mpo bamema ngai mpo dikapu mpo batianga mpena empreinte tu makambo tu famille eye tala yana bato ntutu bakota wana na systeme ya carton puisque elongi wana mondeli efotu na yo tu viens d'où je viens en RDC avec quelle ça c'est quelle beauté tu viens nous contaminer ici yo moni moto bapesi 10 jours asali 8 jours makambo ya pianga kanda asali 8 jours na poto mpo babangi mpo azali na coronavirus tala moto amemeli bafrançais coronavirus awa ye lisuku tala mingi te tokosala eboudin po tolesango sikoyo bapoisson na biso akorio mo bazalaka na bapale na biso po ere mosusu ezopesa kanda nga na uta mboka ya na moto moko te akutelanga ni billet ni tike mpona ya kisasa aza te c'est-à-dire ke moto na moto aza patron aza star aza na point na ye ye ndenge aza wana afandaka na mbudi mpo kende epa na ye tala moto akomi mwindu bangungi degré ya kosala bangungi alakisa biso bafete oyo ye akenda bafoto oyo azalaka nango ozo comprendre touta mboka bakonzi ya mboka bautaka mboka baministre bautaka mboka bato basala mpona kolobaka eza complexe aya akendaki poto yo so mwa pena mutu ondie neti atikali na mikumba pepe kale tala pesta monene baketa minene ondie neti oza yupie epuis complexe azwite etika tie na mutu olengo obima nani apres akomi opakola toko ondie neti mutu atikali na mikumba marke jackson omoni yo ekozwa yo temps ozo comprendre tala mutu akei poto ye yo okei poto pena boye otelemi pena boye ozwi manto ozwi eyo na baketa rouge nga mona mais eza na bato nsusu nzambe akela bangoko na place akela bango mpe mie bo asala ta museleke te po ntina nini asalaka na bato asalaka nango nini epuis na chronique aza nani po alobana c'est normal omoni lelo oyo aza motu oyo azalaka peut-être soki otali bien na kitambo soko mpe olandeli bien mpe chez bango nana temps wana te tozoyoba bavérité fali amemaki ye fali aza bien na biso normalement esikweli wana te mpe akomema mpe bajournaliste amemaki ndeko na biso nana buduka amemaki wana grande sœur nanga zakari wana vie na biso na ti lokole papi mboma babie na biso siko ye na molongo wana bamemaki ya tanke na siko ayeba koloba bien te eza mpasi mpe mawa acontinue toujours koloba bongo me biso toujours na kosanka na bato oyo baza na turquie bazela héritier watana bazoya avec force kabeya azoya avec force akobeta concert ezala te le 24 le 29 héritier akobeta miziki nazotala deja ndenge eza boye ko Turquie déjà okiti Istanbul bala moko concert inédit suka na concert avec Héritier Watana de la Pulga Cosa Nostra avec Patrick Pisco chargé de communication et puis journaliste ministrable aozala wana po biso toza ba soldat pacho po tozolobela pacho puisque il faut encourager bato bazo kosala musala malamu donc pona koloba ete bato bazala calme Héritier akobeta affaire akobeta musique esezonga na poto zai ko abeti musique neti roi na Belgique kombata soko vandaka soko liaka bamiliki banini azo comprendre idéologie te totali mpe bien boye locataire famille ezela ye mosusu famille esundoli na poto mpo soki aye na kini akobakisa susu charge na famille monde entier ezolanda biso mika koéclaircir bato tu balanda biso à travers le monde pacho RFI na ken piana awa na ndenge bakinshasa na bakini nana vivaka bien pacho aza déjà pacho ava ocomparé na Pacho RFI, nous avons RFI, les internationaux, les chaînes en
Pacho aza na mutuka, Pacho aza na bapango. Ken pa na car. Namona yango te. Namona yango te tozoba makambo tomona. Ken pa na palais, kishinga pembe. Na namona te. Nga nayebi Pacho aza na deux palais na ye. Pembeni na Bill Clinton na Mimosa. Et puis aza la car na ye, et puis voyageaka, et puis azosala pe na RLTV. Donc wana moto tangi wana. Totika na le seul moto azokosala théâtre comédien. Ya chronique eza moto tangi wana. Bon, pour na koloba kaka ke Pacho aleki bango tu. RP o wapi? Papa. Par rapport à l'image, totonga, on a tonga, rabatou, totonga. Où est émission à vérité? Sur les suyos, ça les droits de réponse. Yanga la banga mututa bangara l'état na nzambe. Na banga soit na violer mututa na bomi mu. Sur les suyos, au benginga ça les droits de réponse. Aux émissions à 100% polémique. Question nanga su kezake biso bato Karine Mokonzi parce que tu as pandi ya ngambo. Ya Karine Mokonzi la baronne mami. Coca-Cola, mami à YouTube, on a pesa makambo. A pesa idéologie, ya chronique musicale à YouTube, ya Internet et Vanda. YouTube parle silence. YouTube parle. Ngane a confirmé en gros soldat ma carte double bransable. Kaso ba lipinga ba soldat ba kimba. Karine Mokonzi makambo tonte mora. Ba lobby et kirimo salami ya ba toko tanga ba kombo na ba bi Karine Mokonzi asili. Côté Melaye, ailleurs on a fouté, à une actualité, Karine Mokonzi asila avida. Yo attaqué, tozarangana yo na mpandi moko pe ya Karine Mokonzi la baronne. Mami ya YouTube. Et logo ni okolo ba na monde entier ba olanda biso, siko n'Impact Télévision. Na zo sala featuring na Awilo Longomba. Awilo Longomba déjà international ya kosakana. So tuna bango siko bango ba nyimba ko Karine. Featuring atana to ba sala. Émission ko tapamba. Ebele to mona bango na to bezo admisa bango yo unone ono ale omona ndenga betela ndeko na biso na pona koloba ke Karine makambo tu Karine asalaka baninga wana batu ya keto bamona bango soto ko banini mutu asila azosala featuring na wi mutu neta Awilo aza international au comparer na nani Awilo Longomba vous comprenez donc Karine aza déjà le cas ba niveau pendant que ba misusu bavandi bazokoluka ndenge nini ya koliaka chaka madesu na tongo na butu. Eza moment Karine azo boule nini bachaka ye azwa disque d'or. Quoi différence ezali? Yo vandi boye obeta no ka masolo moko boye. O ngai ko tumbonga likelemba wana na chaki, mama likelemba banana betela ketu, na moni ete e pana ngako tulongatere ye azo tumisanga. Karine siko masolo na betaka te. Karine abeta masolo ndeni. Mais nzembo na bimisa kwa na photo betelo. Ça dit azo visionner musika. Azo tala makambo likola. O mona penaka mingi ta obeta a konfo. Akoma kosa makambo oyo ezalaki donc mpona koloba ke bao bamesaka koloba balobaka bongo Karine asila lobi asali makambo Karine asila lobi aleki bango ebele lelo bazobaka poto ti bamemi bango poto système angulu ça c'est impact mais lelo oyo ekomi o boyeboye mais Karine sera ke poto batosala Karine puisque Karine akenda poto ava bato tu ebele kotoza poto kuna basila silite bazonga kuna tala bato mosusu na yo déborde bamo tosisaka émission mpo namoni bato ebele mutu neti Karine Mokonzi comparer na nani mami Coca-Cola mutu façonna idéologie ya internet ndenge ezakaka façonna pe système ya tige ozo comprendre to ignora makambo mosusu te Karine ayaka na idéologie neti nga seri kutu bakanga Karine Mokonzi seri ya ba Marie Misambo bakanga ye pa na badegne nga bato kutu nazalaka na ngaka déjà seri wana mutu déjà aza na succès ozo comprendre siko mutu abongo siko comparer na bato oyo bayebi kokende bokila ou bien lokele. La différence c'est que les gens vont continuer à mais Karine toujours. Yebisanga na journaliste sur internet. Mutuaza na batnaye ba base na net Karine adan. Bazate mais plutôt que ba bogarde de la presse na kobima. Des double frappe encore. Pour la ba Cédric Kabé. Sauf que tombe Karine bomba moko tokitisi. Masana Cédric Kabé merci pour l'assistance. Balobi Virginie Manganga moi c'est à Mwindo. Choco frappant. Virginie Manganga, et moi c'est à peine plutôt. Madame Marlène Kassanga, Choco frappant, moi c'est à moi. Bon, à Bédachou, et puis on mbutu. Bon, à Bédachou, et puis c'est mbutu. Et puis Virginie Manganga, moi c'est à Pembe, moi c'est à Mwindu, Marlène Kassanga, et puis on va bien sur la chronifuati. On va télévision à Kimba, biso, on a respect déontologie, biso éthique journalistique, to éviter. Mais les lots, tout le monde va rejoindre quand na biso, on va bien, ba koti. Na couloir na biso ba internaute couloir na biso ba chronifuati
mbonga beda chou et puis bango mbutu yo bana eko zani ba pona makambo bato wana pena en tout cas c'est un peu impossible pour na répondre au moment dernièrement de on a vu sur Eveline Kamolo pesa daya bango mo baloba na biso que non bino boya te boya ko filmer te bino ba bata internet bino te to bino te biso ba konse ba maka biso to yebani siko na moment oyo bango wana ba bandisi ko kokotana tokolo bakana bango tokotanga makombo na bango ah to sobeta masolo ya bato ya internet bango baza bato ya télévision ba sans impa net na poto bana ba yo okotangela nga peut-être bato ya TV o wapi yakina opena bakosa l'émission ata 5 émissions par semaine à côté 5 fois Western Réunion à zone benaka 100 50 100 bazate to beta masolo bato wana te to beta masolo biso na biso bato internet ndenge tozotamba parce que toyebi que internet ekozalaka jamais église internet pe ekozalaka jamais catholique ou bien ACK donc ekozalaka toujours internet puis ekozala toujours éternel. Merci beaucoup Bambote poto kabwana. Ba Bambote tona bato balinga boga de la presse bakonza mboka la ville calme balobi kasongo wetu boss de boss mboka patron la ville calme premier citoyen de la ville. Bambote trop gentil bakangobela Bambote trop la ville calme. Abi OK kuna hôtel kuna déjà mokonza mampinga. Sylvestre Kasongo balobi la ville est calme je pèse mes mots parce que kulune ici là boka ça vient habito Kasongo mutayibi ko so na peuple puis na kopesa mbota trop na bato tout oyo bazozela héritier watana na patrie puis na kati ya Turquie na Istanbul donc bana photo tout baza pona yebi ke mboka wana mboka bilamba yo betaka yoti yo kenda ka Chine yaka na Turquie otala neba betaka ba disparaître ebele babunga idéologie ba mona boya uti poto boya na beti chachi oyo besika yuta oh ngai na lataka yoti amba moto c'est un monsieur japonais et pas le loku bilamba kutu eza lisusu te kuna coronavirus donc pas tu référence avec force avec Watanabe Kabea donc bazo wana ko beta musique boyo ka ba bem boyo ka ba nzembo ezala te boyo ka ba prêchant oh eza mboka na biso eza musique mboka na biso poto chango poa pas tu référence na mtenda zoya donc ba momi tout ba prêcher tout boze la patte azo avec impact et ngai les conseils ko na te na koyika bongo na po ya mer na biso pona tika oui idéologie ça n'était na pesi moto na ba constitution mboka na biso et puis na pesi ba prisonnier bazana makala toujours ba konza mboka na pesi mbote na premier citoyen ya mboka Fachi joyeux anniversaire les garants de la nation Fachi béton on a dans mon konza mboka donc Fachi bambota trop et puis sans oublier joyeux anniversaire na maman Denise maman na biso bambota trop sans oublier mère des opprimés maman Vital Kamere bambota trop et puis sans oublier mère de mami mami de mami maman Olive Lembe Kabila mami de mami qui a dit maman sociale kala minute na kutana kinga kati na ndenge penako na benda na mami voilà mami ko kumisa mami ko ambe voilà mère. Merci beaucoup les beaux gars de la presse. Merci beaucoup Walezali Bongo de Djoubek frappe encore l'homme qui a l'image de Dieu en featuring avec les beaux gars de la presse Mbanga na Mbanga international bi biso bon amour de la pétrole naissance tumbo la rabi sauté nous avons guerre combattant tumba guerre à 45 donc ngana bino to kaboni les ba mbote la ba autorité de Djoubek yé frappe encore l'homme qui a l'image de Dieu balongo la chapeau on ne sait jamais ba autorité balongo le chapeau Karine Mokonzi la baronne autorité morale bambote belé bambote na bana nyonso ya kingakati ba chinois bana poto bana gombe bana membre de Djoubek qui frappe encore le grand image de Dieu Denis Moulambela le patron lui-même le patron Pembe Denis Moulambela le patron lui-même Divisa Marine za la perle bambote belé nguli kadima donc vraiment par rapport à image bana toi miki batete la tour donc les lames fort de Djoubek yeyo à l'instant je m'arrête sur Mistral canicule Wakisha orage bouclé.